Bonsoir, bonsoir mes amis, ma famille, hein, les abonnés de Patience TV, merci pour votre confiance. Naïto Soula Mukende, Nayaka, bonne soirée, bon dimanche. Naïvi que vous c'est comme, mais j'espère que vous passez du dimanche bien. Mamie sur les canaux qui est bien, j'espère bien. Alors, bah, la maman Naïto Soula Masolo Moko, ils ont un masolo, ils ont les canaux, ba famille, hein, ba famille, côté penam bilinga, hein. La télémine à moi, hein? Brigitte, Mbondo Mopolo, Brigitte, ma belle, mon t-shirt, Canada. Umela na oseko na seko na epse ki nga cadeau na batela undimi na epse ki na lataka yango na latiti ya mwana ka mwana mama ba cadeau nde ezala important cadeau ezaka te za ya cher ya marque soki ni non cadeau ezaka cadeau o muninga pesi il faut sepila nango. Pas de critiques, merci pour le cadeau. Alors, bonsoir. Bande koto sono mambozo les gana famille. Ba famille oh binemi. Mikolo tolo ba mi mamba famille parce que bientôt décembre to ba nambula sika. Bande ko na ba moni mbula oyo le kimbula mo mabe makasi mbula o to na ngo ya l'année 2020. Ça va mbula moko ya mabe makasi makambo le kimingi. Mais makambo pata so le kiba na mama. Tous à moi maïli nzamba lingalo bila biso quelque chose sur notre avenir sur ce monde tout ça bien na bosolo tous à peine komi kita to linga pe ba famille na biso comment peut-il que yo sola la batu tous ara bien na batu yo so bien sauf na famille comment c'est possible comment c'est possible que sola na batu yo so traite batu yo so bien vous en bonne relation na batu mobimba au moins kaka famille na onde vous ara bien te pona ni. Alors, naïto solo là, ma solo le ezali ennemi ou famille. Ma solo moi zabo ennemi ou famille, ma solo to solo le là voilà. Ba ndeko to moi na ba famille na biso et à moment ba rivalité zalaka tant to zaiba amiki au mona et moko sali loko ndeko mo wa telemi au sali mo ndeko na critiquer bon quand on était encore enfant ils ont les kanango mais boye bina ba âge to comme nango so bandi ko landa ba makambo ya ba ndeko ko sonsa ndeko ko kulana mo mikemki ya famille ba famille na biso pe ba malamu te tout le ba vérité baloba te ba famille to gentil te to sungara te famille ce mot likamke sala mioko semi sali kambuana obengi famille mobimbo bandi ko loba boyebi ndeko nanga boyebi noko nanga boyebi papa likinanga opanzi mutu sango point famille zala aboite so moni oyoki ndeko nona likambo so zana courage ke nikutana ndeko no bosola so bombozo terrain d'attente bosali obengi noko obengi tata mosi batu tout contre ndeko no pona ni famille pe zala aboite toujours le baka kana ebiki na bulinga no ba conseil mais toujours le baka parce que famille ezokota mo mbilinga boyebi e bandeko na ina epsa milo mon so na famille mo mbilinga ezali bénédiction ezala te et puis loko bank sami famille so bokomi ko welana et loko liboso kota geza liwa liwa mo bato kufa pauvreté koti makasi parce que famille est aux liés par le sang. S'il vous plaît, toi lié par le sang. Mutu moko pona famille na ye azate. Famille na yo, okomona tam su famille na yo avandi na groupe ya batu bazobeta masolo, ndeni noko na wana, ndeni mwana na yo wana, ndeni ya na wana, akomi ko critiquer yo. Leki yo wapi, ye kipa batu te. Moi mabe ye banda bala mutu wana, ye kutu soki kuna otalo te kuna soki kutu basoda ba benga na yo. Conseil la famille publicité ma be point ni conseil la famille na publicité ma be ya na ole ki na mama le ki na tata mo no no ko na conseil ba publicité ma envers ba tout mususu pona nini za tina te so ko moni ndeko no sala ma même bible lobi que son ndeko no moni na be approcher kende so la na première fois deuxième fois troisième fois benga famille lingomba benga ba noko ba tata mo solo mais to mo na famille na biso zo ko tambilinga de ba famille moi biso ezala kaka le quoi biso peut-êtreozaka na poto au mona mutu tout alinga za neti famille na Alexa neti za gentil aza neti azo appuyer yo Alexa neti za na yo mais ce que bino moko kuna place boza en Afrique mbilinga ndeko no azaka yo na Kinshasa to pesa no exemple yo na Kinshasa ndeko no na Kinshasa mona kaite oyebi ndako avanda rate ayebisa okaka avanda na matete na banunu
oyebi numéro te okenda pe komona ndako yango pe te ah bandeko nanga on a besoin de famille toloba kaka c'est triste komona ndeko na aye ndeko no bova ne mboka moko ayebi place ozala te bomona ta musunga ta na kinde kishasa bazobisanga bi yaya bandeko musoso mama leki yaya soki nani oyebi tumona akana matanga na bafeti mais c'est pas possible ba dimanche na ba samedi ezala ibanda ko zala ba jour à visite familiale ezala kineti mo dimanche obengi noko ena epana obengi mama leki toki kuna totala tukutana ezala ki bon mais siko bokomineti ko ndire bokomineti na kindoki bokutana kana matanga to ba mariage point ndeko no zui azobala to zui problème ayebisi otobite na okena ngate loka bise ngate na okena ngapete ana considération te sia na okena ngate barando na kata famille boni ngasikara kaka mama enzambi ndeko no asali mo ere moko mabe ko lapela bisi nga kutu bande kwa pamba oliozo aka yo moko omitia ozuna bana na associé bana ovanti bana ozubisa ngoni ndeko na ngana bokeba na na lingi ete aza mwana mabe ozo kotsa bana na kati ya kindoki ozo adere bana na kindoki ça veut dire olingoti bana me ranki na banoko na bango na ba papa leki na bango na ba yana bango pona nini yo mwana otuna ki yango biso za pa mboke ko mabe mboka ezana passe ndi bato bakomite ya mabebo c'est ce que je me demande chaque fois pour le moni pe ki moté wa do pepe congolais azana en tout cas bolimbisa tina bakati ya famille ndeko nanga iloko ni balimbisa ate nzambe alobi to limbisa 67x7 yo oso limbisa to ba 7x7 marminyo sote ba baka na likambo moko il faut limbisa ça veut dire que ami balé il faut limbisa mi ça to donc na vilo mu manzamba a condamné qu'il faut limbisa ka bato mais yo zano mutaba hanki so ko koti na Facebook no ouais Facebook ne pesa nga passe so koti na Facebook no ndiko kuma na statut no bele mais s'il y a un problème ici cherche de résoudre ce problème, arrête d'écrire des choses. Batum so azo tang ils ont le blabango rien ils ont tika ba on a qu'est-ce que c'est pour bazo y bana ba place problème exact bazo comprendre té ba o pe ya songi ba o pe ya curiosité ba o bengo ba tuni obi okomi bo point lili kambo nini pona nini pona ko attirer attention bato ngana esa bino ko sambela ba kongolais nga kotana nga douter bolim bisanga nga pe ko sambela ba kongolais pe na ndenya mabete na kotana nga douter nga kotana nga duti na nzambe te na jije na mutu te mais en tout cas bosambela te pour likambo mukeni ngo semisango ukosemisa na ndenge ya mabe ukosemisa ukosemisia mukamo likambo ke era mukende kono asali otomboli yango mukili mobimbe ba bongo yo sala kerere te papa mama ya leki bosala ki berere te obozo no berere baninga botomboli yango likolo bopesa yango en plein bo ebisi bato to moni asala kabo moni azong sakabo pona nini ça vous amène à quoi beaucoup gagner combien bozulu kaka séparation bino bato vous a réuni par makila comment bozulu ka séparation na mama mami kim pona nini ndeko na nga so ngoza na kimia olingyo progresser za bien ba makamsu fo beta mukara ndebo mona biso to sola na bino to sekana bino bukanza to ebite mamni bolo ba pona to ebina biso nga surtout na ebisa batu nga kutu ndena wasala be mission na ba to finginga to tonga to cholinga eza na mbala nga banana botama ko chola ko finga na propre famille na ngati lelo na mesala nanga ya wana yo comprendre que eza ki élévation so ça m'a zo élevé même de connaître tie kanda na comprena ya mona tout bilo ya moto se kana bilo to so na o tam so yebite ki na lobaka bo na yebi na ngai pour kabiso na kati ba famille to na kati ba amitié na yebi na nga tala kongola ko pimelo bilo ko lia me maloba te so ka yuki olobela yo alobi bombanga ame alobi quand même tout tika babiloko wana surtout moni babiloko wana ebonga so bo bana mike bozano ba mike to baneti to ali boya ba 25 atina c biloko ndeko na air moko ekoleka na mais so comme déjà ba 30 40 50 ndeko na nga ba rankine bongo za ememoni lote
mukile ko mabe bato okufa net na film oyo okufa wa okufi na mambe na nzoto c'est pas bien oyo obela ba tension ba hypertension ba nini maux de tête pour ba problème elekio okota na makambo zanga tina so okika kuna baloba ki bokangeli muto na kanda aotinde lombo to répondre eti ona okene wapi yemto alesanga ndeko na basolana mutu bazaka na mutu so alesaka yo basolana mutu bazaka na mutu soki aza bobolo bani soki apesa ko quelque chose bongo biso bino bopesa biso loko te mais to lingaka bino to zala ka bino to boka bino mabanga to fula bino bopesa biso combien eza atina te bandi kunanga famille eza place ya kimia tosi to koli to ko mikolo pourquoi ba rankina mikimpi kuzwa bana no ko vanta bana to moni ndeko na ngawana tinde na kokufa na lingi to tena matanga na ngai yate ndeko na boso ayete esani so ayo se quoi te so pa yete o se quoi te changer te famille comment kokoma na niveau na famille ba ranking molika muke bozo benda na molika muke ka ere muke camarade no asali ndeko no asali muninga no asali voisin no so comme si on munene. Est-ce que vous semblez à Congolais? En tout cas, moi je m'en doute. Nous avons vraiment un doute ensemble. Pour moi, je vais faire un coup de et ça n'en passe parce que la chair est faible. Minimisant ma vie. À Congo, dans ma casse, c'est un pardon. So bien, on peut se dire limbisa, limbisa. Mais vous quand vous êtes dans le lobby, vous êtes tiki en haut. N'ayez bien, on peut bien, nous se rappeler, on peut bien. Mais la ligue a au bon moto. Et nous avons bon moto pour te coller déjà. Mbala simana ebindeni no memela yo. Alors il faut faire attention. Il faut faire attention to comme il peut mener décembre. Bon c'est la tête que décembre comme bon routine de la nga so na sala ki mabenga kutu ato sala nga mabe ato sala nga mabete na limbisa na ngo sente a routine de la longa. Mais to lo bande boy ba ova na batu. Boy bo va na famille, boy bo va ba voisin, boy bo zala na batu. Mutu avivaka na mutu. Mutu batu ba bota eza batu, batu ba kundo eza batu. Place souvent izala bien na batu. Luka ozala bien abattu. Mukili passe eza partout. Bino na Congo boko kanza place na Congo et l'équipe passe abattu tout. Non. Passe eza na mukili mobimba passe ezali. Bana mama s'il vous plaît mukili mobimba passe ezali. Boyo kaka poto bobo. Yaka poto oya. Ngana yebisa ki bino loba mikolo yo confinement. Pour na meka qui déjà plusieurs fois confinement naza ba mina ngebele ba sans abri pour place na sala na garde nana ba mi belé ba yo lala na garde no ya na ko ila bino vidéo na ba butu donc ça la bino place na sala na butu place la sans abri ba bino ba to so na Kinshasa lala na lupanga famille wana Kinshasa lala libanda te nous en poto tia o senga uti bato poto pression pour ba bino ki na poto ba lokota mbongo visa facile na poto te so ba mo minde ba kolombuka baba sans abri ba lala na nzila bo pour la so ba immigrés za facile ndeni ndeko visa passe partout ezande ke bato musu na vie balingana ba ko se plaindre te pour attendre à se plaindre pas no o pesa ma solution te yo ma to lingana so ko se plaindre te to na ba difficulté musu to na ba problème musu grave mais o se plaindre te parce que ebika ake attendre à se plaindre na ngo sunganga na ngo ko sunganga bande ko faut webo va na famille makamsu ya famille faut minimiser ndeko na beti moi mabaku mo ni minimiser c'est ma soeur ça fait rien c'est mon oncle c'est ma tante et les kinango famille faut kimezala famille soki kimia ezali bénédiction ezala bomona ba succès bana bakobala bomona pena kimia ezate ki famille na bino ndi bozala bino bozala na problème te bozala na problème famille nyoso problème ezali mais il faut ko iba ko résoudre pour ma famille ça ne sert à rien ko exposer ko comme ça grave comme ça grande et loko ezala na munene to comme ça munene point ndeko no bala mobala super mbala te partout kinda mobala ndeko boni boko ndeko nanga mutu mukolo asali choix na tika ye e bébé bonga tika ye ndeko no azaka neloko ta senga ko ebiso bi ndeko na ko senga na lembi yebisa na commerce lo nyo lingina sana peso mba moko zala pe kimia po boye pe bien te bo solo li bukatani wana ezate ke o banda ko tamona ndako to muto be nyo ndeni ndeko no obandi ko saba publicité mabe bandeko na ngai pesa nzambe lo kumute je suis désolé pour na bino na lo ba mama kama bo mingi ba dimanche po moni ba dimanche za bokenda à l'église na moni Facebook ne tondi ba photo église donc j'espère que vous attendez kanisa nanga. Alors, de bonnes choses à tous. Nalinga Abino, service traité, et papa Nabiso Mobutu.
bosonga grand frère umela na yo umela ngambia mobali mama ya biso mais umela topesi bonsoir na papa na biso Dibril papa Dibril na mwana ubangi na kati ya Lubumbashi officier na Lubumbashi papa Dibril umela yo pour la biso na Lubumbashi en tout cas na lobaki li mabangi ezaka na bato ya Patience TV bo s'abonner na chaîne na bino Patience TV bo s'abonner en tout cas nazande ko na bino chaîne na bino nde na lobaka bo s'abonner bo senga pe ba demande amitié na Paense Tomboli na Facebook boza bienvenue to sala ba direct mambo belé bandeko o yaza na conseil o yaza na lisolo o yaza na likamu a contactenga a komelanga vos conseils vos suggestions, toutes choses, elle la bienvenue. Merci Lissou Karine Sanza, Karine Madame Eloi. Bonsoir, merci Nayo pour la correction Nayo. Merci Nayo, merci beaucoup ma petite Sanza Mapambola ou Mela Nao Seko na Seko. Bonsoir Karine Saka. Du courage, Zamba fortifie famille Saka Mobimba pour la disparition. Il y a papa Nabiso. Alors, tous la masolo musu non ça la 5 minutes. Bande konanga, ezana masolo musu pe si passe pe mawa. Ndeko Nabiso moko ya ubangi, azana Kinshasa musu azana Turquie. Bazo luka ndeko Nabiso moko ya mwasi akufaki. Ndeko Nabiso mwasi na kufa abalaka mo Congo na Equateur na ubangi. Bayaka Kinshasa. Quand ba comme na Kinshasa, ndeko Nabiso mwasi akufa. To ba koma kisuko koluka mobile ko ndeko ya kufa ndeko na biso kufa ki ba oluka mobile na mwana po ndeko na biso ki na mwana ya muke ya mwasi bazo luka e alors ndeka ezala kande ba réseaux sociaux comment ndeko na biso mwasi ka publier na Facebook akumkuluka ba kombo Facebook po kombo ya papa mwana ki nzao ikuma mwana mwana ki Alexandre donc babandi ko luka nde ezalaka baye kokuta na mwa mwasi moko boye oya escroc mwa mwasi mwa mabe ya motema mabe tant bamoni kombo na ye kokaya na kombo bango bazoluka batuni abi tozoluka ndeko na biso bo bazalaki ezalaki un peu manque de sagesse ezalaki peu manque de sagesse na part na bango babi tozoluka mona ndeko na biso boye est-ce que yo oza nini oza na kombo na yo oza nini ndeko wana kosi o ezaye bandeko na biso pe ntango baoki ke eza ye baede lukwa ndeko na biso ya Turquie aza na mwa commerce ni asala mwa commerce ni na Congo bien bazwi ye bamemi epa ndeko na biso mosusu na Kinshasa bavandisi wana balesaka ye balataki bazotraite neti ndeko nzoka neni ndeko wana azalaki ne infiltré ezalaki nango ye te ndeko wana vanda sakana na molimo wa famille wana na suka ayibi babiju na bambongo na biloko akimi tant akimika nde ezalaka baluki ekana bangamba ba réseaux sociaux nde ezala bamoni na ba téléphone ba numéro bando benga mingi babengi batwana bayo tomber si camarade ni mo camarade na bio ayebi place azali ba memi bakinde kuna nzoka ndeko wana zakini mwana ndeko na biso kufaki wana ti yakika bato pasi basi ya mitema mabe bato mitema mabe nde bazoluka makambo na wana ba réseaux sociaux alors bakangi bakena na police ezana maboko ya police mais epesi mawa ndeko nanga faut za na sagesse même so zoluka ndeko na ba réseaux sociaux zoluka mutu na ba réseaux sociaux faut za un peu na sagesse tabakabu ozui mutu za famille taza ndeko noto tiki na ndako opesi pe clé no ndako ozana ba bien na ebele ba biblo no a valeur nyoso oti infiltrer na kati ya vie na bandeko nanga en tout cas biso ba kongola to agentité nzamba limbisa mais pesi ma bino bato bobungisa bato boluka na ba réseaux sociaux il faut faire trop attention parce que fraude déjà trop dans les réseaux sociaux bambarquer frapper bazami dans les réseaux sociaux ça là vraiment attention d'ailleurs kapona okebisa bino mais pesi penza mwana kutu te mwana mwasi à 32 ans donc aza déjà mukolo poto ebi que 32 ans déjà za mukolo asakala n'esprit ndeko na biso wana ayiba ba bijou na yiba bambongo ya kima tina nde bakangaki de ce balanda répéter que ndenge ezalaka ki pesa no téléphone na benga numéro boite mende pe batika ko retrouver pe ndeko wana te ndakenda ka kimi ayibi ba biloko nyonso ene filtre na ndako a vide ndeko na biso nyonso akimi bozwa ka mayele mambuza ebele nzamba batela bino bonne semaine butu malamu botika malamu na linga bino alors bandeko na nyonso deko mukoko administrateur ya les royaumes et Titimoto Arti Umela Nayo Nata Mukala fils à papa Fali Ipupa le aigle botika la malamu bo umela seko na seko bo passer un bon séjour na Afrique du Sud
allez bino nyonso ba amis d'enfance, mes amis d'enfance, groupe à maman Mathieu, hein, bo mela seko na linga bino. Maman Lina Fuko umela na yo, maman Lina madame Likoko bonsoir umela, maman Pasi, maman Yabana Bibele na Zaragoza umela na yo, Francis Mukoko na Zaragoza umela na yo, hein, Papa Bruno Asturiano umela na yo bo umela, na Domi Asturiano umela patron Domi seko na seko la linga bino bozala malamu. Bonne soirée et de bonnes choses. Love you. Bonsoir. Bye. Mouah.